Naza wabino pasteur Wallon. Ba mingi ba ebinga na kombo ya Maman Jeanne. Naza actrice na groupe Sunak. Mais on a télé en tant que pasteur Wallon Gina. Et na muke onzamba chekati na ngai yango na lingito kabula na bino elongo. Tikete nzamba pambola yo o fandi o sepeli ko pesa nga matoi. Tikete nzamba pambola yo po tezali nga mutu na kotele makoloba ate ezali nzambe koloba na nzela nanga kotinda nga ete to kabula liloba na ye. Tikete nzamba pambola yo. Sans plus tarder, de l'autre kolobela sur la parole de Dieu. To kolobela sur la parole. To komona ete parole ezali c'est la eza pensée ya mutu. Eza idée ya mutu. Parole ezali moyen moko ezali ko permettre biso to communiquer. Eza expression verbale ou écrite o mutu akoki ko communiquer. Ko communiquer o azomona na mission na ye, ko communiquer o azali ko sentir na motema na ye. Ezali ko permettre ete mutu asolola akomisa message moko o ezalaki na kati na ye, na ba pensée na ye, na motema na ye. Et koki ko za l'adresser verbalement comme ko za l'adresser par écrit. Na bolelo to kende konta la trois sortes ya parole. Na kati na parole, nous avons la parole de l'homme, nous avons la parole du diable et nous avons la parole de Dieu. Donc, comment on a kati na parole de l'homme, et un moyen où vous allez permettre mutu à converser, à la communication à bateau, à exprimer au azo yoko, au azo yoka, au azo mona, au azali ko sentir na sa motema na ye. Et na boto comment on a que parole liloba. Ezalaka na puissance moko bona kati na yango na kopesa bino ndakisa mosi moko azole kanaye na nzela ayebi tonton wana te mais parce que tonton wana seulement ayebi tantine pesa nga ni minute naza na posa ya ko solola na yo et mosi wana pesi tonton litoi ya ko yoka ka maloba ezobima na monoko na ye parce que ayebi seulement que je t'aime na sepelaka na yo et maloba wana e boti eloko moko epelisi moto moko na motema ya mutu tala puissance ya liloba obanda oleka no na nzela oyebi mutu wana te parce que adressé yo ayebi ka je t'aime na nde yebi so to yebi mabala ebele eza na Europe eza en Afrique et salamaka ke moko abengi muninga ke mama na lingio na ina bala yo e banda kaka na liloba. Donc l'ilobeza na puissance, l'ilobeza ko créer et loko moko na kati ya motema ya mutu. Tala liloba ya mutu, eza ko susciter bolingo, ezali ko créer. Lelo papa na biso na mama na biso balingana ki baboti ngai, baboti yo ndengo zana, tout simplement parce que papa telemaki ayebisi maman que je t'aime, ou bien maman telemaki ayebisi papa que je t'aime, maloba na kaka nde boti saki. Donc la parole crée. Yango wana tango fani na bandeko, fani na baninga, o fani na kati na famille, il faut zaka na maloba moko ya malamu. Parce que maloba etongaka, maloba esalaka. Tango maloba ezobimeza ya mabe, ekobota pe eloko moko ya mabe na kati ya motema. Soki maloba ezobimeza ya malamu, ekobota pe eloko moko ya malamu. Yango to salaka effort na eloko balobi parole liloba. Tala nanu na aloba na liloba ya mutu ndenge neza na puissance. Nazo mona bandeko na biso bo basalaka misala ya ba avocat. Avocat okoko zala moyibi okoko zala obomaki mutu tout ça. Mais soki yo ofungolele motema oyebisi problème na yo. Moyena parole bokoleka na justice sentence il fallait que bakatela ngo na maloba ya avocat basé sur ba loi juridique na ye pe na connaissance ya musala na ye okomona ke okozala libérer na sentence na yo parce que ozwaki avocat moko ayebi koloba tant avocat ayebi koloba ça signifie premièrement on se confie ki pa na yo yebise likamu na yo donc à prendre conscience connaissance ya problème ozanango tant à prendre connaissance ya problème yo ozanango ezana ba loi
ils ont un article juridiquement parlant où ils ont soutenir ou bien défendre les locaux. Tant qu'avocat a une connaissance, il y a cours, il y a une connaissance, il y a cours de base, il y a défense. Ou à défendre le client, basé na réalité, vérité, oyo yebisiye, ou comme na base ya article, avocat côté a plaidé pour na client et client longi. T'as la puissance à l'iloba. Bande ko na biso ba avocat, ba juriste, bazaka na arme mususu te, bango bazaka manduki te, bazaka soki na ni te. Arme na bango ba combattre na cour ezalaka ka parole. Mais parole wana ezaka parole moko vague lo ya perroquet ezalaka parole wana eza basé na bacour na bango de base na article oyo esengele bango po ayeba ke na kaya muyibi fo na saela article la bo na kaya abus de confiance il faut na saela article boy wana tozolo bela liloba ya mutu tala mutu ndenge ni azo sauver azo ko remporter nani victoire na justice parce que alobi bien yango ba parents to sala ka attention na maloba to lobela bana biso yoko finga ka mwana ka mikolo nyiso tala mutu tala elongi oza mayele te biloko wana ozoloba na kati ya mwana ezali ko créer kati na ye. C'est porté vraiment mkolonda maloba wana eza ko créer quelque chose kati na ye. Okomona pe mwana ndenge wana asali susu na maye na classe te ozofinge mutu munene mwana akomi na complexe na mwana moko kokola parce que babando finge mutu munene bazo finge tente au Congo akomaka kolata bakepi ti akoma tata asaka na kepi parce que tikala ne loko moko na mutu ke mama finga ngai na za mutu munene ba parents to pambola kabana biso na maloba kitoko tolobaka maloba malamu pour la vie na baron parce que toujours ta la puissance il y a parole et surtout yo parents ozali nzambe pour na mwana na yo dis de belles paroles prononce de belles paroles. Alléluia. Bisuko fandi na quartier na ndako zala na maloba malamu mutu okoko zana nyongo na mutu aye na kanda po asengo mbongo na yo me moyen na maloba kitoko yo koyamba nango ekitisomo ekokitise motema okoko zala jour wana ozoki mbongo ofuta ete me moyen na maloba kitoko koyamba nango omona ke vibration colère nyoso tu ya yaki nango akokende. Alléluia. Na botozo ya kotala la parole du diable. Parole du diable, c'est ce qui nous pousse à pécher, à faire le mal. Ya koina. Moi mongongo moko ya muko yo kakana incita ka osala mabe des paroles du diable. Na boto kende ko lekana teni moko ya munene oyo fandi singa na bino awa, c'est la parole de Dieu. La parole de Dieu, c'est l'idée de Dieu. C'est la pensée. Eza makanisi na nzambe. Makanisi oyo etondisami na nguya. Oyo ezali à la base ya création. Parce que tant tozota na kati na Genèse 1, Bible ezoloba na biso au commencement. Dieu a créé là. A créé. C'est par sa parole. Tokota l'appelle son agent 1. Et au moment que rien n'a été créé sans elle. Sans elle, c'est la parole. Et la parole, c'est Jésus. Maloba na nzambe eza yango nde ezali à la base ya univers, à la base ya création na biso bato. Parole puissante oyo ngana yo toza na posa esengeli nango esengeli na ngana o toza na connaissance. Toza na connaissance ya parole. Parce que parole de Dieu yango nde ekopesa biso ba bénéfice nyonso toza nango besoin. Rien n'a été créé sans elle. La parole de Dieu. Rien. Alors rien. Et ça, à la base, il y a besoin de la parole de Dieu nous donne la connaissance. La parole de Dieu nous donne la vérité. La parole de Dieu nous donne la vie. Jean chapitre 1, verset 1 jusqu'à 4. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu.
Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle, et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle était la vie, et la vie était la lumière du monde. La vie, c'est la parole, c'est la lumière. La parole, c'est la vie. La parole nous donne tout. Parce qu'au commencement, elle était, et sans elle, il n'y avait rien. Et tout ce qui a été créé par elle. Et la parole, c'est Jésus. Est-ce que nous sommes d'accord, Nanga? Nous sommes d'accord, Nanga? La parole, c'est Jésus. Et pour le lobane fanda katina na yo, il faut to lingao. Ça signifie il faut to linga Jésus parce que elle c'est la parole. Ce qu'on lingi mutu ko fanda naye, ce qu'on lingi mutu oko yokaye, ce qu'on lingi mutu oko sala oya yebisakaye. Loko la parole eza Jésus et Seigneur na biso to linga Jésus. Tolinga parole. Parce que tout le monde est en katina libala. Bible dit que deux personnes ne peuvent pas marcher ensemble s'ils ne s'accordent pas. Ce qui ba yokanité, batumi balé, bako faire des sikamokote. Et puis na katina libala ngana za maman, ce qu'on a na katina ndako, ce qui papa ayebe ezali ya maman, maman pe ayebe ezali la papa, vice versa. Au komona inyo wana beaucoup se supporter et puis bamakamuna bino bobano traitant malam. Donc tant que lingi mutu linga oyebaye parce que tant okoyebaye okoyeba o alinga kolia akoyeba o alinga kolata okoyeba o ya linga ko sala lokolo lingiye obano linga o sala oyo ya lingi, n'est-ce pas? Au moins que atinda yo kende oyiba ou bien ofinga ou bien oboma wana na kopekisa yo. Mais ce qui oyo molonga nyina yo moninga na yo azali ko senga osala eza na conformité na parole de Dieu. Soko lingi okosala ngo parce que lingi okolinga ko affligété. Le lenge moko na biso et Seigneur na biso to linga parole de Dieu. Tant to lingi parole de Dieu c'est que to lingi Jésus. Lokola to lingi Jésus faut to yeba Jésus wana. Avoir la connaissance de la parole. Et Seigneur na biso tozana connaissance ya parole. Na kati na Osée, ce qui totangi le bananzambe na kati na Osée. Na Osée 4 et 6, le bananzambe le banabiso boye. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, je t'oublierai aussi. Parce que tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Nzamba lobi ako dépouiller yo na sacerdoce parce que tu as oublié. Ako rejeter pe banana yo. Ako rejeter fruit entrailles na yo. Ako rejeter musala na yo. Ako rejeter makambu na yo. Ako rejeter business na yo. Ako rejeter oye koki kopesa yesengo parce que tu as oublié la loi. Et Seigneur na biso to simba le bananzambe to linga to tambola le lenge zo salango parce que balobi na biso même biso banganga nzambe ke bako dépouiller biso na sacerdoce parce que to chaviré parce que to boyi koyoka lilo bananzambe ndeko nanga il faut to linga le bananzambe tozo mona Paul na Silas tango bazo kita na synagogue Bible zo yebisa biso na kati na acte 17:11. Na kati na acte 17:11 ba juif bazaliko ko linga liloba na Nzambe avec empressement. Bazo linganga do baza ko examiner chaque écriture. Ba juif bazaki wala na kati ya synagogue. Bazo yoka Paul na Silas. Bazo yoka liloba na Nzambe. Baza ko examiner ngoko te bakosa mate. Tanga na acte 17 verset 11. Okomona ndenge ba juif balinga liloba na Nzambe. Bible lobi que tous na kondima. Mais pour même avoir la foi,
La foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Donc autant on a Romains 10, 17. Fongola na Romains 10, 17. Au commande que la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. La Bible nous demande. Tous en a kondima. Kasi kondima ngo tokozwa ngo ape tokozwa ngo kaka na malobo tozo ka maloba na nzambe. Ko croire na Jésus. Ko croire na maloba na ye. Kuna nde tokende kozwa foi. Tala bande ko na ngai. Totondisa na connaissance ya parole. Yango ko pesa biso bomoy. Bible zolo bana kati na Jaba lobi, il sépare la lumière et les ténèbres. Tango bulilo bana nzambe ekotaka na bomoy na mutu eyaka ko kabula molili na moi. Ekabolaka. Okoko loba te ko lingi nzambe, olingi liloba na nzambe, mozo fana na kati na molili. Fongola Bible na otanga na Psaume 119 verset 105. Et Seigneur biso tozala bana ya lumière parce que Christ a séparé la lumière et les ténèbres. Okomona ke tango akedaki mokili na kati ya Genèse, okomona ke il trouva que la lumière était bonne, il sépara la lumière et les ténèbres. Soki olingi liloba na Nzambe, olingi Jésus, okoko demeurer na kati ya lumière te, et na kati ya ténèbres te plutôt. Oko demeurer na kati ya la lumière parce que Jésus est la lumière. La parole de Dieu nous amène la lumière. La parole de Dieu nous donne la vie. La parole de Dieu, il y a un créé véritable lumière et ça Jésus, véritable lumière. Bako saluté. Il y a un moment que ba jif babana ko examiner parole pour te bako sabamote. Mon peuple périt par manque de connaissance. Tango yo ozali na connaissance, moi bako so ezate. Jean 12 46. Jésus, je suis venu comme une lumière dans le monde, afin que quiconque croit en moi ne demeure pas dans le ténèbre. Je suis venu comme la lumière du monde. Quiconque croit en Jésus-Christ, à cause de bon moi, à cause de la trompette. Ndeko nanga na ko exhorter on attend na lelo ofandisa liloba na Nzambe lokola moboko ya bomo na yo lokola principe na kati na bomo na yo parce que tokomona ta po ete mboko etambola esengeli mboko ezala na mibeko soki mbeko ezana mboko ezana mibeko te ndako ezana mibeko te mutu na mutu tambola ndenge alingi liloba na Nzambe na bomo na biso ezala lokola ba garde fou. Jésus a dit, je suis venu comme la lumière du monde. O ako croire na ye, yako bika. Batu bazo kosama, parce que bani ko landa liloba na Nzambe te. To linga liloba na Nzambe. To komi sango bilei, parce que l'homme ne vivra pas seulement du pain, mais aussi de la parole. Saintes Écritures. Yango e komema biso pebe ina Nzambe pote molili na mwinde koko sangana tende kunangai molili na mwinda ekoko fande sika mokote soki to keka kana kati na Jean 12:48 nango liloba na Nzambe zoloba biso celui qui me rejette et qui ne reçoit pas mes paroles à son jugement. Celui qui me rejette. Kota. Celui qui me rejette et qui ne reçoit pas mes paroles a son juge la parole que j'ai annoncée. C'est elle qui le jugera au dernier jour. Au moni juge na yo, mutako sambisa yo, ezakaka liloba. Lilobe kote le mawane zo la kisayo, yango kaka ndiye ko juger. Yango kaka ndiye ko juger yo. Parce que yango zo la kisa ndenge nini ya kobika ndene ya na bomo. Esengela ki ofanda wana te oyo kanga. Loko ayo ofandi wana oyo kingai.
yo fandi wano yo kingai okoza la juger na oyo yo kilelo parce que lelo na yeko yebisa okay mutu aza ko demeurer na kati na parole esengela kabwana na ténèbre eswana kabwana na molili esengela kabwana na matongi esengela kabwana na kofinga esengela akabwana na kosopa bazemi esengela akabwana na kolinga mibali ya bato esengela akabwana na koboma bato na kosala kikuluna esengela akabwana tokozala juger même biso basali na nzambe tokozala juger na ba fausse pratique auto memi na kati na ba église na biso ba prophète to comme ici le banazambe to sali na commerce nzamba pese message ya repentance yo ko koyebisa mutuma professeur ezo sale bien na mono zo ke depoto na mono zo pambulama na mono na mbongo ebele tout simplement yo moni lisumu eza kati na ye mais loko yebi ke ndengo ko tale avant au telema akopesa enveloppe yo oboyi ko yebisa nzamba talisi yo odorlote ye opakoli lisumu na mafuta ndeko nanga yeba ke ngana yo liloba na nzambe ekozala juge ya monde ko juger biso parce que ba pesa ki yo makabo wana pona ko mema peuple de Dieu na kati na droiture kolongola bango na mbeba ozali suna nzamba permetaki eto bana ko mona bosoto ozo sala mananda kuno na mboka na église na yo kasi yo komisa en marchandise soko sakoli il faut batu ba pesa bambon oko lobi il faut batu ba pesa yo lo bananza yebaka ete okozala juger faute du temps tanga na 1 roi 18 21 à 24 okosambisama na bandeli 1 roi 18 verset 21 à 40 1 roi 18 21 à 40 okosambisama okozala juger na ndenga yo transformer l'église na Nzambe lokola lié moko kilt et comme esika ya kosaka et comme esika ya kokosa et comme esika ya kokabula mabala na bato yo olongo l'église na Nzambe esika mutu ayaki dépouiller na ba problème na ye pote ayaki fatigué pote azwa force azwa solution mais yo au détourner peuple na Nzambe parce qu'azanga ki parce qu'ayoka ki nzala yaki fatigué abati na problème na ye ayoko luka solution na kati na église yo profiter na faiblesse wana yo profiter na faiblesse wana tuke o profiter na faiblesse wana poto meme na misala molili parce que tango ya fandaki na problème na ya lobite na lembi likambo lembi singai tikete na kene église esiko wapi banganga na Nzambe bazali pona kende ko luka na solution na problème nanga mais yo détourner peuple na Nzambe yo détourner na vérité ozi molili oche na église ozi bonganga oche na église autrefois yo ozalaka mbikudi ozalaka magicien obanda kotala maboko ya batu ozosakoela bango melelo ozi mbunda otie na église otie sainte otie cher ya kitoko okomi kote olobi okomi mosakoli ndoka nde ozala no kaka nganga ndeko nanga yeba osambisama oui ozolela ngombongo otondisi batu na église ozosakola ozako kokobikola bango ozoloba makambo kasi yo moko yebi source ya badona yo yeba te jugement ekuya peuple na Nzambe ali ko luka solution na église kasi yo détourner parce que quand na liloba na Nzambe ezali ko créer ezali ko sauver ezali ko guérir ezali ko délivrer liloba na Nzambe za ko pesa nyonso mutu asengeli na mo kasi yo mosai na Nzambe moninga collègue ndeko pakola ki yo mafuta pona komema peuple na Nzambe na kati na présence pona komema peuple na Nzambe akutana na époux na ye parce que la fin arrive Jésus-Christ revient bientôt et sengeli ko petre ba troupeau na ye parce que mukolo elanga azoya mais toi tu en as profité pona libumu na yo pona ko satisfaire ba posa no ya nzoto soki na zolo ba bobande konanga na zolo ba pamba te
na butu ya un certain mardi le 26 juin 2018. Donc mardi le 26 juin pour na kokoma mercredi le 27 nazaki na songe moko oyo na monaki. Nzambe atalisaki nga tozaki na kati na église. Tango biso toza na kati na église tozo sambela batu moko bayaki koluka ba solution na ba problème na bango. Neti kaka ne basala neti appel de fonds bato bakopesa bo baya boye baleka liboso. Ba lansaki défi moko ya bato moko balingi soki basalela bango prière des fois. Bato batelemaki bake liboso. Na boye na monaki motei azui poignée à bato oyo bayaki na ye. C'était vraiment presque église divisée en deux. Azui na bato wana koti na bango na chambre haute moko, salle moko ya chaudière. Biso ba mususu totikalaki na kati na église. Et na bo biso nyoso toyebi ke chambre haute ezalaka esika wapi tokenda okuta na Nzambe to sam bato basambelaka. Bazaki na posa ko salela bango prière moko ya foi bato bazana kondima batelema. Bato wana batelemaki. Na mona kita bazo kota na kati ya chambre haute. Ba tie bango ba graine moko bona maboko. Ba graine neti ya sucre mais ezaki na couleur moko noire. Batonisi bango na loboko, batonisi na loboko koti na chambre haute, batonisi na chambre haute. Na bo babandaki ko sambela. Biso totikali bona kati na église tozela bandeko ba osala bango service na kati ya chambre haute. Bandeko na bolanda ndoto bien. Tango bazo sala bango service na boye moko to yoki mingonga batu eza lisusu te. Tokomo kaka ba voix moko ezo bourdonner. Mbala moko tango Nathalie na mur tomoni biso bato totikala ki na église. Tomoni mikila ya ba serpent ezo bim. Nzamba fongolinga miso na moni bisiko bango bakotaki na chambre haute pono bakende ko sambela Nzamba abomo. Ba graine o bachaki bango na maboko. Et c'est transformé ba serpent moko amike. Pendant que bazaka ko sambela bazo sala invocation ba serpent amike wana ekomi minene. Serpent moko ekomi neti. Et par exemple neti munene neti yanga ibu. Yo moko yeba zwata mo graine ya sable ya sucre. Poignet mon bana maboko nao sikoyo graine moko et se transformer na serpent et puis serpent wana zaki ya muka koma munene lokwa mutu mobimba ezala ndenge nini kuna na kati ya chambre wote wana bato babanda omona na esute ba serpent wana eminene emeli batu donc ba tole linge pasuka ba na mire linge pasuka ba mikile ko mobi malibanda ta na moni bongo na zwi ndambu ya bato batikala kinanga to koti na chambre haute mususu ezai côté ya salon to bando bondela mais côté biso to zaki wana mikilo wana ebimaki te ndeko wana yaki na église ayeko luka solution ba yebisa ke telema po basa elo prière ya foi ya boye ya onction fraîche ya boye a côté na chambre haute na likanisi kazo kende ko bondela Nzambe ndoka mutu na Nzambe na yebite soki na kobengo mutu na Nzambe akenda ko sala occultisme kaka na kati na église kabwana biteni mibale kaka place wana baza ko adorer Nzambe kaka nde place wana baza ko salela bonganga bondoki bosoloka occultisme tokomi na suka mukolela ngalinga ya bapesa ki o peuple anga na Nzambe lakisa bango liloba poti loba nde pesa ka bomoi na boyo fandi wano yoki ngai soki nano ya ma Yesu lokwa mokonzi pe mobikisi na bomoi na ote sala prière welongo na ngai yamba Yesu mokonzi na nga parce que eko servir yo nini ko gagner biloko ya mokili au Père de vie éternelle kolo Yesu kota kati na bomoi na ngai yaka kati na bomoi na ngai tambwisa bomoi na ngai banda lelo na eko yamba lokola mokonzi pe mobikisi kota na bomoi na ngai tambwisa bomoi na ngai yo satana bima kati na bomoi na ngai ayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi ya bomoi na ngai sata bima na kati na bomoi na ngai bima na kati na nzoto na ngai banda lelo na benganyo na bomoi na ngai Jésus-Christ, je te reçois comme le Seigneur et le Sauveur de ma vie. On a ainsi prié
dans le nom de Jésus. Amen. Tekete nzamba pambola pona ngonga opesi koyoka ozaki na musala kusala okoka peut-être ko sieste na yebito occupation ni nozanango ozuta ya koyoka nga o dépenser ba méga na yo tekete nzambe wana apambulo lisusu apeso lisusu ba opportunité nyoso esengeli pour timbala sima tokuta yansu. Bye. Dans ma famille, on a tous le goût du voyage. On vit aux quatre coins du monde, mais on garde le lien avec chacun d'une façon particulière. On s'appelle un peu ou beaucoup, souvent ou longtemps, et même très longtemps. Orange vous offre des tarifs imbattables pour rappeler le monde à votre façon. Profitez d'un tarif de 6,1 unités vers l'international en activant le forfait tout pays. Tapez étoile 101 étoile 2 dièse pour activer le forfait de votre choix. Vous rapprochez de l'essentiel. Orange.